téléspectateurs na biso oyo nyonso bozolanda biso ngai maman Gloria oyo tomesana komemela bino masolo mpe basolution ya baproblème ya bapréoccupation na bino toza na Yambi Star TV. N'oubliez pas de vous abonner massivement. En tout cas, au cliquer kaka et puis au s'abonner, au commenter tes ba vidéo nyonso oyo ekoya wana. Lelo na mimeli bino bisolo moko to solo la. Ezelo moko oyo ezoko se passer vraiment na kati ya communauté oyo vraiment to ignora kamo. Nazanga moko te nazana ba mama mibale on a kotika ba moko ba se présenter. Na bandi na maman oyo azali na loboko na nga mobali maman soki vous se présenter. Bonjour maman. Bonjour maman Gloria, ngai ya mpino moko maman Judith salali mbobwaka na pandi ana mboka lidafo. Merci beaucoup maman Judith. Na loboko ya mwasi tozana maman Awa. Bonjour maman. Bonjour maman Gloria, ngai maman Yolande wa Taba na pandi ana mboka. Boyoki ba maman va se présenter. Nous avons maman Judith et maman Yolande. Nous avons un sujet moko tokolobela. Je crois mingi pe bazana moi koko soana tuzo comprendre le sous-souté. Donc banda maman Judith. Maman Judith, nous avons mutuna moko awa vous avez sujet na biso. Pourquoi mobali o a honoré moi sinaye mais azo respecté. Est-ce que vous pouvez expliquer vraiment Isa Dumani? Merci maman Gloria pour la question na yo. En tout cas, on a proposé pour répondre, ce qu'il faut répondre à la question, on a répondre que ESA n'a pas facteur égalité. Facteur, on se pose à la facteur, il y a éducation au mobile, à lui. Facteur, on se pose à la facteur, il y a environnement au yé, à zoko, les la ou bien au yé, à Koutaninango. Et facteur, on se pose à la facteur au yo, on a un facteur capital, ils allaient à manque et enseignement au yo. Enseignement de base en tant que ban en ensemble, en tant que bikela mon ensemble pour essayer de bisoto à la mango par rapport à l'ibala. Parce que tu y que l'ibala, ils ont sujet moko, ils ont instruction en ensemble à biso, mais c'est quelque chose pour eux, bateau, ba comprendre ka mingi te ou bateau, bazola ka matante, ya kofanda, ya koloka koyeba, mariage et amis. Or, Bible les autres na Ephésiens 5. Que moi si Aïsengil Azalani Azala soumise et que moi mon bali alinga mon plan moi si naï. Aujourd'hui on a déjà que moi on a soumission na amour et ça mon clé. Alors on a reçu quand on a juste pour répondre à la question on a et ça na facteur et bébé éducation environnement na enseignement pour yo et ça et le comment pour ça vraiment capital. Merci beaucoup, maman Judith. Maman Judith a lobby et Zanaba, facteur et belé, à citer entre autres éducation, environnement, manque d'enseignement en tant que chrétien, on a les photos bêta CT, on a Ezandengue, maman Judith a lobby, tout qui est dans le beau qu'on a aussi, maman Yolande. Merci maman Gloria, na ubakisa likolo na ngona ubakisa amour. Oh, bibezo bala biso biloko misatu oyo eumela. Amour. Eza la foi, eza l'espérance, eza la mena nyonso wana misato wana amour nde leki. Donc bolingo mobali mususu akoyo kobala mwasi na ye abali pona oyo ya moni pa batu. Po amoni munina mususu abali ye pepese posa kobala. Amoni ke azwi musala bayebise abala yango atepese posa ake kobala po bayebise ke ozwi musala so musala ofoza na mwasi abali ya moni ke age pusani il faut na bala mais abali afoti na libala wana na bolingo te. En mutu apesa ka oaza nango on mutu banda ko respecter mwasi oya binisi mbongo il faut azana na bolingo wana abiyebi ke na bali mwasi po na lingi a ko respecter mais soki déjà koti na libala wana a koti na mwasi na libala wana ye moko azana bolingo te awana eloko pesote a peso respecter a honorer ote eloko te malgré binisi mbongo wana to mona pe bele abinisi mbongo ebele abali mwasi na yema azotala ko mbongo wana mbongo oya binisi ebele wana te. Merci beaucoup. Maman Yolande a aussi pu mentionner amour. Maman Judith, maman Yolande a dit amour. Parce que tu as dit que l'amour supporte tout. Mais si koyo, et l'on connaît le koyo, au koyo koyo balabala, le koyo balabala la bicho, est-ce que mutu koyo a koko dépenser mbongo na ye? Olingi mutu te mondimo dépenser mbongo, biso so to yebi ndenge libale le kaka, to yebi ba sacrifice, to yebi makondenge le kaka. Mais yo lingi mutute ondimi na yo ko dépenser mbongo ko sala nyonso wana ko futa encore biso pe ba africain ndenge za ka ba facture d'autres
ok, na religieux pour n'en parlons pas. Pour ils entre parenthèses, dans mon qu'ils un couple moko, je crois dans un pays moko africain, bah ça là qui fait un mariage, ils avaient tellement exagéré, bah otaki banyongo, et après ça bah qui peut se suicider. De l'autre côté surtout bois biso basi, tolingara ba mariage, les choses sont vraiment trop extravagantes. Au moins la mobile ya na moté mais au luka mobile ya kene ko yiba, wana ezaka entre parenthèses. Si ko zo mona ba biloko ba bongo, mobile ya dépenser bongo. Mais en ligne moi cité, est-ce que Comment on a lobby sur enseignement, on appelle si mon ou la solution à amour, et ça, et le comoko, et ça très important. Pourquoi? Parce que l'amour, mon oyo, amour, et ça, amour. Mais c'est quoi d'abord l'amour? Amour, et ça, englobé nini. Au moins, mon oyo a enseigné, mon oyo, ce que c'est que linga, après le baoui, la linga qui moi c'est mais au lingi, parce que ce que au lingi moi c'est, okolinga mutu ndenge yo moko omilingeli omoni okosani okorespecte ye eza na kati ya amour okosala nini okozala nani amour malgré mabe na ye okosala nini okolimbisa ye parce que l'amour pardonne malgré tant oyo nyonso azozwaka azosala oyo ozosala te okozala quand même patient parce que l'amour ezala nini ememaka patience amour liste ya amour eza ebele alors moto wana soki ayebi te akoloba kaka ke amour mais na kati ya amour na ye ayebi te ke l'amour patient l'amour est patient l'amour pardonne l'amour supporte omoni ke soki biloko wana ayebi te akoloba kaka na lingi eza na moto mosusu mpe akolinga moko oyo parce que peut-être aza na manque ya nini peut-être ya amour wana posete moko par rapport ya amour azomona ke amour oyo nga pona nga amour eza mutu nyonso nga nazoloba il faut asala ngo bien oyo balobi soumission nyonso même si oyo eza ya mabe mais moi si il faut asala nini à se soumettre parce que balobi que moi si azala soumise. C'est pourquoi on a que enseignement est vraiment capital, enseignement est très important et na cause on appelle les choses ok même avant libalango est au kota ndenge nini parce que en tant que moi na nzambe avant obala il faut otuna molimo mo santo il faut ozala ba valeur na yo ozomona ke ba valeur onga na zanango e bozo solola na temps ya fiançailles ozomona ke tozo kabola ba valeur moko na dialogue na biso oui moto moko aza parfait mais il y a quelque chose que tient ensemble pour que tu trouves compromis. On a déjà ceux qui ont moni babiloko wana pour s'engager mais ceux qui par exemple na air ya fiançailles yo bon de la canalité OK na yo okotika bongo il y a des choses qui peuvent se passer aux enseigner au moins que au kota na nini na kati ya libala parce que aux été enseigné c'est beaucoup na biloko belé ozo yebate na sala allez au commis reproduire les mamans Yolanda lobaki ndenge tolobaki éducation oyo yo ozwa oyo ko reproduire yango na foyer na yo ou bien environnement oyo kuti oye peut-être na mboka moko na place moko ba camarade yo za na bango baza ba o ba respecter ka mibale te ali yo pe na environnement wana okoti osa ko reproduire yango mais ceux qui m'ont pas enseigné bah quoi ils disaient que libala tala ko se comporter au Kolanda environnement au Kolanda éducation mais au Kolanda oyo mobali na yo alingi en conformité na liloba na nzambe na ba valeur la bino obino bozo prôner na kati ya foyer. Pardon maman Gloria, le quoi tozo solo là na kokite ko poser question moko kwa maman. Maman, isa émission exacto solo là donc maman je dis na ina loba yelo komoko o utu loba awa olobi pour la soumission na yebi na kama mwanza bebi bezo bana biso que moi si ça la soumise na nyoso donc tant que zo bana nyoso c'est que na nyoso si ko olobi loko moko awa mobali mususu azo respecter moi cité malika moi ça la soumise ata na makamwa na be yazo lokaka soumission siko soumission ona eza nesika mo ko sukati ou bien quand les bibles bien que moi si faut la soumise ata ya mabe faut ka oza ka soumise. Maman Yolanda poser question moko est très important parce que na point wana en tout cas to confondre ka ebele par rapport à soumission. Soumission exacte que moto ayebisi OK que ne ko simba kisi. Quand to le soumission moi na nzambe il faut oyeba ba valeur ou bien même moto ata ozana moi na nzambe mais il faut oyeba ba valeur oyo société oyo moto azo prôner.
tu vois, parce que mon toit est bizarre, qui n'a pas valeur, n'a eu aussi ma kisi et ça m'a fait. Allez, mon toit a dit que non, en tout cas, il faut qu'on a simba, il faut qu'on a simba, que c'est bien à bon moment. Allez, yo que on a la soumission, on dit non. Yo, il faut moi, c'est aïe, bah, qui n'a pas aide semblable. N'a pas on a qu'on a aider. Et la mission, la mission fait aux anangos. Oh, nous n'avons pas autour de la mission. La mission, les autres nous en à ça là, dans moi si. Alors, moi si ça là aide semblable. Aider mon bal de mais heureusement que mon bal n'a pas que ne m'avait eu qu'on a soumis, mais on respecter l'endroit papa. En tout cas, et l'autre en tout cas, avec beaucoup de respect, avec l'amour que je te dois, en tout cas, et l'autre ils ont demandé. En tout cas, l'imbi sanga. En tout cas, n'a pas en tout cas, et ça c'est que on manquait de respect. Au moins, quand on parle de la soumission, c'est selon ce qui est droit, ce qui est honorable, au moins, ce qui est aussi valorisant. Mais si on souleve maman Judith, c'est vous soulever avec une solution. Les points encore très capital. Le lot, vous voyez, papa m'a dit sur l'Afrique, surtout dans la facilité. L'autre fois, on a la qui est comment on lever la solution. Papa m'a dit sur comment profiter de la solution. Quand la femme soit soumise, ce qu'on a c'est ou bien les bandits, on va lui Marie, aimez vos femmes. Mais on va lever la rangote parce qu'on a la soumission. Aujourd'hui, on a pété que on peut ça va si nous tout ma case. Parce que et ça va si nous sous à dans la sens wana alobi non ayebi libala c'est quoi le la Bible lobi et ça instruction divine ayebi ezani ayebi valeur à libala ayebi que mobile mama fiti mbongo ebele de ba famille na biso ba koma ko exagérer pe na ba facture mbongo ebele après ça ko ba mususu pe okebite mobile longo lycée na Afrique afuti mbongo meni na pour néro mais au moment là azawa na bité nazo sala nazo souffrir azota sacrifice mobile na sala bambongo mobile a dépenser habité na vandaka na libala conseil ba pesa ngai non na ya ba pesa ngai ba pesa ngai ke libala na supporter non mais au moins la mobile mususu malgré moi ça azo sala ngo metin azo respecter te bazo comme tina niveau ya ko humilier moi si wana ilo ni bokolo bana libala ya bongo bana. Maman, tozongi quand les lots tolobaki liboso eza nzambe. Donc nzambe lokola aza yenda aza fondement ya makambo nyonso, yenda aza ebandela nyonso, yenda institution mariage depuis na jardin Eden. Donc biso photo zonga kapa na ye. Yango eza malamu maman ko yeba nzambe. Po Bible ezobala biso la femme sage bâtit sa maison, mais soki oza insensé na maboko na yo moko kobuka ozotala nde ezobuka ozotala. Donc faut biso obala batu natano bana nzambe te batu basi en Kristo yeba koza bato oyo tozoluka nzambe na makambo lokwa so yekomi na makambo ya bongo ke mobali azo respecter malgré ozo sala nyonso luka nzambe mama on esika musute oki ozo ba conseil oui ba conseil za mabete mais conseil esimba ka mutema mutu te po changer mutu mobimba so makambo ko za spirituellement éthique la bongo so yo luki nzambe te ato zui ba conseil ato futeli yango ba mbongo et rechanger tes solutions nzambete onzambe nem ta na solution makambo wana nzambe nem ta na mutema mutu wana ozolinga changer na maboko na ye siko maman Yolande pardon bali ko nzambe avant okota avant bala ou bien na kati ya mariage nazo yango na oto koloba mama moi si il faut y nzambe po papa na ndako déjà azala déjà te okozape na bana na ndako yo ndo mutu ko bandoza na bango tamulahi mama mutasimba ndako. Et il faut ça la moi nzambe faut luka nzambe faut yeba nzambe avant déjà kokota déjà nesika wana nzambe liboso yenda banda na yo soki ko batela ya makamu nyonso azaka pona libala te mama na makamu nyonso ya vie to banda kana nzambe to zela te beba poto bando luka nzambe oui eza na mabete to luka nzambe mais soki o banda kina ye tango eza na molili na koloba na kopesa exemple moko boye ya mwasi oyo azaki mwasa mayele puis azalaki mwasi oyo azalaki inspiré par molimo santunga na oloba bongo Sephora mwasi ya Moïse tane loka salaki Moïse solola na nzambe
Moïse mutu nzamba yebisaki makambo mais ntango bazokende na voyage wana bible elobi na butu eza makambo ebele molili ekokokota na ndako molili ekoki komema baincompréhension ekoki komema badiscussion ekoki komema sécheresse ekoki komema makambo ebele molili mais ntango yo mama oza inspiré oza révélé ozokomprendre ke oyo eza susu makambo eza ya nzoto te eza molili moko boye yo fotelema mpo oza mama ntango si ozozelaka papa mais yo nde oza mama mutu il faut bâtir ndako tant yo moni bongo c'est pourquoi ça là qui Moïse mutasola na nzambe mais nzambe yesa kete ka oboma na moni pesika moko te benga na yebite na moni pesika moko te nzambe yebisa ki c'est pourquoi que na boma Moïse mais il moko c'est pourquoi comprendre que on est bon Moïse oza kia bola surtout tangi yango na Exode 4 24 tina 26 bible zoloba biso tangu bazokende na voyage wana bakomi esika moko boye Moïse balali Moïse fakela lukaki esika moko balali nzambe nga boma Moïse mais c'est fora avertir telemi habiter ne faut na sani faut ngani mnaza mama il faut ngai so na tiki mobile na okufa bana ba otika ba ofele ngani faut na telema na likambo ngani faut na sala eloko moko bo ozo mona donc mama il faut za mwasa mayele mama ta ozo mona molili ezali yo de faut telema ata mutanga zo respecter yote ata ozo zela oyo ozo zela opesa yote yo nde faut za mayele on nzamba pesa biso wana faut telema na prière faut luka nzambe et obonga nelo msute obonga na conseil ka ba kité conseil ba ke changer ka penza te mais nzambe a capable de changer le thème ba ko simba na maboko na ye. Merci beaucoup maman Yolande, je crois boyo qui vraiment explication au maman Yolande pesi biso conseil kaka ya baninga epesaka eloko te prière nzambe ya ngonde solution ya makambo nyonso maman oyo aza kolanda biso ba maman ya des fois toluka ko se comparer na ba papa donc biso pe côté ba maman pe to comment ko utiliser soumission en moneti parité te soumission to tchangwa le cas to comment non égalité faut ça entre mari et femme maman ko kansate so que zo sala zo va savoir ko le kamobali to oyebi ko le ba français ko le kamobali to za na ba diplôme universitaire ko le kamobali mobali otikala kaka mobali. Maman Yolande aussi kolobelo comment pas le biboy ata kutu mobali yango azana mbeba aotika la mobali olieyo okende kobeta masolo pa pa olio ke le koluka conseil a solo ezakaka na losambo yango apesi ce exemple ya Sephora ba maman bozolanda je crois bolioki maman Judith olobeki osouligner ke lo moko ya ba camarade awa et avant maman Yolande lobaki que mibali misusu babalanaka po babalaka po amoni peut-être âge kusani amoni peut-être ba camarade nanga bazobala pression pezalaka là on doit se le dire pression pezalaka mais yo ndenge nini moto ozobala te tala âge faut za moi nini omona ke yemo mobala zaki ne prêter peut-être a préféré katika ne bongo atali pe âge famille kuna mais yo ndenge nini azana na bongo na ye mais yo ndenge nini âge azotala âge kusanya lobi na bala ilo onini kokolo ba pona mibali polo batala âge kusani et puis abi a se décider à bala omoni mobali ndenge tolobi mobali nyonso akoki kobala par rapport même lié ke amour eza te ou bien akobala parce que bapousse ye ou bien akobala parce que mpona eloko moko songolo pakala mais soki mwasi ayebi devoir na ye malgré nyonso oyo mobali akoki koya nango mais mwasi soki ayebi devoir na ye en tant que femme que c'est la femme qui bâtit c'est pas l'homme qui bâtit mobali akoya na agenda moko boye mais ere yo yebi ke ndenge naza boye naza être semblable mobali akoya na kokoso mais nga naza wana mpona aide ye baedaka moto oyo azangi moto azana nyonso okoki koide ete okoide pourquoi nzambe ayebaki ke kati na mobali eza na insuffisance moko yango apesa capacité ya na mwasi ya kozana na eloko moko oyo ye akoki komema lokola aide lokola offre mais il faut mwasi wana ayeba nanu nga naza nani pe mosala na ngai eza nini tu vois nyonso agenda nyonso mobali akoki koya nango soki mwasi ayebi ke naza aide pe ayebi ke c'est à moi de construire mobali akozonga na nzela pourquoi parce que okotambola okoluka elongi na nzambe ndenge bible ndenge nani mama na biso mama Yolande alobi apesi exemple ya Sephora nzambe asali Sephora ayebaki makomi ayebaki ke nzambe aza nzambe ya alliance
mobali na ye sirma alobaka na ye sirma ayebaka ke nzambe oyo même singa naza nini ya nini oyo te naza peuple ya nzambe te mais quand ezalaka boye ndenge moko mpe moto mosusu mpe na kati ya libala ifo ayeba te ere nazokota na libala nakokutana nini libala eza nini libala nazokende kokota nazokende kozala aide ya moto moko boye nazokende na mission moko boye emission wana oyo nazokende nango mission wana ifo nasala nini namema ngo na nini nasala nini natombola yango nazala femme sage omoni mon sage eza très important parce que mwasi oyo aza sage akoluka camarade te akoluka nyonso te même si mobali ayaki na agenda moko boye mais parce que aza sage mobali wana kuta kofusa te ke amema ye akotisa ye te na kati ya libala parce que akozala déjà révélé akoloba déjà ke mobali oyo ayaki aza na agenda moko alors na bomoto na ngai na nyonso fardo oyo nakoki komema ngo te ekulusu oyo nakoki komema na kokoka ngo te alors nzambe soki omoni ke nakoki pesanga nde makoki maintenant tu vois c'est pourquoi tozozonga toujours e nyonso c'est eza fondement kobanda na nzambe koyeba mission na yo en tant que mwasi eza nini mpe koyeba ke naza femme sage naza femme insensé te parce que femme sage e mobali akoya bongo mobali même si aliaki bongo na agenda caché mais ere ye akutani na femme sage akochange batire na ye tomona mibali mosusu akenda ake mpo abala mwasi te ake mpo na aventure mais ere akutani na mwasi amoni ke non bien ke nga natelemaki nazokende fi oyo nakobala ye te mais ere akutani na makambo mosusu échanger mais na objectif na ye ere abandaki kolinga mwasi ezalaki libala te mais ere akutani oyo akutani na mwasi azalaki po asaka na ye poto paseta mais oyo akutani nango kuna etindi ke non en tout cas mwasi oyo nakotika ye ka bongo te ifo na bala pour dire que agenda nyonso moto akoki koya nango mais mwasi oyo ayebi valeur na ye oyo ayebi objectif na ye okoki kochange oyo mobali amemaki vraiment boyoki bamama bamama eloko mona koma koremarke mwasi oyo nde mama jita osi koloba mwasi oyo aza mayele abombaka makambo na kati ya ndako oluki nzambe est ce que c'est important makambo ozoleka ngo na kati ya ndako il faut dibisa ngo libanda il faut ke kobetela ngo bato kobetela ngo bakamarade na yo et puis bamama tokende mosika makasi ozobeta makambo oyo ya intimité na bino libanda siko wana toloba ndeni et puis na bafamille na biso makambo oyo vivana ndako na yo na bafamille bayebi yango nyonso est-ce que c'est important boswana na mobali no na tongo yo bengi ya na bino yebisi posa na oni ozoyeba teke ba wana baza bandeko na yo tangu yo ozobimisa mabe ya mobali na yo epa na bango bino botika lobongisa mais na mitema na bango otiki bango ndeni ata basolise lobi mais bozwa ye lisu na valeur wana te liboso de bandeko kozwa ye wana bamama fo tobongisa ngo nazo remarke yango mingi eza mabe yo mobali no baorespecte sorry mama mobali no bakorespecte lisusu te soki yo ozobongisa na ntango nyonso bobebanaka yo oyebisaka bandeko na yo tala nga bo basali nga boye ntango balobi na nga boye tala kutu makambo ezoleka boye oui yo tika lobongisa bozongani chéri siko bandeko na o wana Maman Yolande, tozobebisa mingi eza vraiment capital ou eza important pour tozozongaka. Pourquoi tozozongaka nango? Parce que c'est des choses qui se passent eza biloko oyo tozozanga sagesse. Tozozanga sagesse que le linge sale c'est là en famille. Mutu moko takozwa bosoto na ye abimisa ngo libanda. Oyo ya foyer na yo okoki kobimisa te. Moi c'est oyo aza sage. Moi, c'est Oyayebi, c'est quoi les mariages? Moi, c'est Wana, je suis sûr qu'il y a pour ça la tête. Mais le problème, c'est quoi? Batte belé, et c'est la capacité, même Mibali. Parce que, et ça, Mibali, Moussou Sopé, Moussa Naye, Ozoa, Oyoyandaku, Azo Bimisa. Au monde. Ozoa, que manque, ni, on a manque, Oyoyeba, il y a préparation, Oyoyeba d'abord, c'est quoi les mariages? C'est pourquoi, ngai na koki ko suggérer biso ba mama to yeba ka ko éduquer bana na biso dès le bas âge pour la kisa ka bango ke kala libala eza boye parce que mon soki aza éduqué peut-être akoya
ndenge tolobaka na Kinshasa Tie libaya nga mpe na tie libaya omoni ali osali boye nga mpe nasali boye mais azobosana ke mobali base komparaka na ye te mobali bamesanaka aza camarade na yo mokomesani na libala tozomesana tomesana lokola tofandaka tozaka biso me tomesani te oza yaya na ngai te oza mobali na nga yango koma yaya na te oza yaya te oza mpe papa te oza deja mobali nango oza yaya te oza mpe papa te na obengo kaka papa mpona respect kokomisango lokola papa solo te donc oui oyo tokomosala ngo lokola ye mpo obenge papa okomisa mpe mwana ye te eza wana koteka nango problème te wana tekobenga nango boya te nakobenga nanga papa po na respect mais eza teke nakomiso papa na biso oyo so okomisi ye papa bino ozozele papa liyo okomiso mpe mwana na ye siko papa osala nini na mwana oyo nyonso ya osala ifo mwana fo tosangwa te eza ya mabe. Merci beaucoup vraiment pour l'intervention ya bamama boyoki makambo eza ebele mama yo moto obengaka papa o obenga mobali no papa o soki nani o yaya eza na soki tozwa ngo na nsina ya respect surtout na bandeko ya biso bakongo luzitu peut-être eza na cadre luzitu yaya papa peut-être mais ekende na ezala vraiment na cadre na sens te que papa ozobenga komisio mwana te oza mwasi na mobali donc wana eza su bolingo te ndenge mama Yolande alobi. En tout cas bamama boyoki tozo se baser plus na prière. Maman, il y a une question que maman Judith alobi wana soki lelo oyo ba femme mariée ba o bazana mabala totuni banka en question moko simple maman obalaki mpona nini toyoka ba réponse bamsusu o famille tala kaka nga ndenge nasalisaka famille bato mosusu no nabalaki parce que lokwa mama Yolande alobi bandeko bacamarade na nga nyonso bazobala yango wana nga mpe presse bato mosusu mpo natali age ezokende obokoyoka baraison ndenge na ndenge. Or le mariage se prépare keba okobala na elwima yango tozomona bato mosusu baza na baproblème balien ezolanda baproblème parce que ozwaki tente ya koconsulte nzambe ozwaki tente ya kosambela okoki obala na mobali aza na baproblème ndenge mama Jita alobi mobali azali na baproblème mibali mosusu kutu baya babala donc ye te na olakisa bino na obala peti wana mais akoma boye achange na ye abi te vraiment mwasi adi na ngai mwasi alibala yeyo achange avi mais libanda azalaki na makambo mosusu na kati ya ndako aye kochange avi eza vraiment possible. Biso bamama il faut vraiment on peut jamais se comparer alors ata parce que mingi biso basi okakaka oh non ya saliki boy mobali ata mobali aza infidèle mama eza mukumba o nzambe atia na kati na biso eza mukumba si on doit questionner quelqu'un eza nzambe Bible lobi maman biso bazoloba awa c'est la femme qui bâtit sa maison c'est la namona na ngai te place bakoma l'homme la femme mais est-ce que tu se poses la question pourquoi la femme biso so toyebi na kati ya Bible il y a des femmes vertueuses pona kokota susu na kati kuna te mais juste en passant il y a des femmes vertueuses mais eloko tikanga makasi eza vraiment histoire Esther. Je crois biso so toyebi histoire ya Esther ozomona que mwasi ya roi aza reine biso kutu omonaka mobali aza na mwa poste moko boye yoka mapeka mais Esther reine mwasi ya roi ama asali nyonso ntongo ayi kodécouvrir eloko oyo etikaka ngai Esther pouvait aller chez son mari lui dire que soki nani oyo tie azosala bazolinga aboma peuple na ngai azolinga aboma bandeko na ngai mais tala eloko oyo Esther asalaki Bible lobi Esther aki kolukelo ya nzambe mobali oyo bovandaka na ndako moko donc nga na mobali na ngai problème boye nakokende direct oyo omonake papa mobali mama mobali alobi boye nga wana omoni baboti no omoni bapara no omoni leki no mais tala réaction Esther pouvait partir directement par mobali na ye ayebisi parce que c'était azaki reine mais akenanu donc pour solo na mobali ne akenanu kosambela pour dire que la prière est à clé na nyonso ata mobali no aza bien maman ndi maman biso balobi prière
eza solution na nyonso. En tout cas vraiment tokomi na suka maman je dis conseil nyoko kopesa na ba maman oyo baza soumise te na ba maman oyo balinga ko se comparer vraiment na mibali. Conseil on a kopesa na ba maman eza plus maman oza mwasi et mwasi babengi yo mwasi Nzambe apesi yo un cœur qui supporte un cœur oyo eza na makambo ebele. Maman pour que yo ozwa oyo yo lingi il faut opesa. Bible ezoloba que Dieu a donné son fils unique pour que biso tokoma bana na ye. Soki Nzambe apesaka mwana na ye te akoka mpe kozwa biso te. Mais Nzambe papa qu'il était aye alakisi biso kopesa apesi pe biso azwi biso. Maman soki yo opesi soumission nyonso yo ozoluka okozwa yango. Et papa yo pe soki opesi respect nyonso pe ozoluka epai ya mwasi na yo okozwa. Oyo apesi soki opesi bolingo okozwa bolingo. Na mona te moto aloni manga aye kobuka avocat. Soki oloni nguba ou bien oloni manga okobuka manga. Mais soki oloni pe manga osatendre te na nini na avocat. Oyo yo ozolona maman ou papa yeba ke oyo ozolona eza oyo okozwa. Mais la kozonga pe maintenant en tant que biso ba maman préparation ya bana na biso ya mibali na ya basi eza très important. Bible ezoloba ke soki olakisi mwana nzela moko boye mwana wana akolanda nzela akobunga te ntango akokola akobunga te. Soki ba maman tofandi tokomi kozwa sujet wana tozomona ke eza sujet moko oyo divorce eza ebele partout. Ezala na Amérique, ezala waki, ezala batu mwindu, ezala mindele, ezokipe race te, divorce ezali. Mais ceux qui biso déjà, tokomi déjà pour se préparer avant. Toko éduquer bana na biso, toko lakisa mwana na biso, comment se comporter avec un homme, et mon homme comment se comporter avec nini, avec moi si. Au moins que mwana wana oaza préparé, à cause on a besoin ya kokende koluka éducation ou bien conseil ya ba camarade te, parce que conseil ya ba camarade et bebisaka parce que mutu aza unique et conseil ya sol otolobaki eza Nzambe. Alors on a pour résumer, on a kozonga ke mama oyo ozopesa yango pe oyo kozwa. Soki opesi soumission okozwa respect oyo yo kozozela. Et soki omoni pe ke on a respect oyo opesi ozwi nini soumission opesi ozwi respecte yo opesa le contraire te continue nango mais buka mabolongo na yo luka elongi na Nzambe sala lokola Rebeka oyo amonaki ke bana bazoningana na libumu ate consulter Nzambe pour kaloba ke Nzambe yo opesi nga ebo yo ndio opesaki nga bana mais ndenge nini nazosentir nini libumu na nga bien te. Nzambe apesaki solution ayebisi oyo eza na deux nations. Alors moi c'est au nyonso pe o akomona ke na nyonso yo pesi o continuer ko pesa ngo eloko moko ezo pesa mela yo te ezonga na makolo na Nzambe eloko tu na Nzambe yo pesa kinga libala mais tala nyonso nazo sala nazo mona bonté Nzambe o ya kela mutu Nzambe o azana ba capacité ya ko changer le cœur de l'homme aza capable ya ko changer cœur ya mobali na yo. Merci maman Judith. Nzambe aza capable ya ko changer le cœur de l'homme aza capable ya ko changer mon thème ya mobali na yo. Maman Yolande conseil nyoko kopesa na basi wana. Merci maman Gloria. Maman Judith a levé presque la nyonso na lobaka ki maman il faut ozala maman oya telemi maman o alalité. Soki olali ndako no pe olala. Soki ozaya olala ndako no kobuka na yo zoyeba te obanda ozala moto azosutuka makambo se salami. Zala maman oya telemi. Et puis maman Judith a levé na biso eloko moko eza très important pour na mabu ya bana. Bana na biso il faut le quoi nazo pesa exemple awa na poto awa. Bana balingi chambre mingi. Otika bana soka na chambre makambo basala na chambre toyebi te makambo bazana ba téléphone ba osala toyebi te. Tozala mama totikela mote papa pour papa za comme na taona te mais biso tozala mingi na bana. Toyeba makambo mingi o bana basalaka. Tozaka tala ko sololaka na bana biso ba maman ndoya ba fuketo to sololaka vraiment te na bana. To solola na bana te. Ezaka likolo bongo to kota ka penza te biso lokwa to ba kotisa biso te baye bisa to ba expliquer so makambo ko tabona petika la biso to ko ka vraiment ko solola na bana te o photo zo ka tawana ya ko solola na bana et puis mobali na yo aza papa na bango a mobali na bango te
tozala te bamama oyo lokola bana bakoli tosi tomesana deja na mobali fo bana babanda osala ya tala papa ya bino boyesa te mama yo ozala mama oyo asala kotelema yo nde motu yebaki nga nde mobabala awa mwana koyo kosala mais eza ye te motu fo asala yango. En tout cas, merci beaucoup, ma maman. Oh, il a qui vraiment moto, yoki. Intervention à maman Judith, puis maman Yolande. Maman a dit sur bazo lo baka, bazo tia ba point moko o ezoti na biso ka to avancer, mais là déjà bazo la biso que RC et Poussani, en tout cas boyoki par conseil au bapesi. Maman, mobile ya tazandengeni. Mobile ya taza à Toboite, il y a des hommes au bazar vraiment madé, il y a des maris qui sont vraiment habités, insupportables si je peux le dire, infidèles, écoute, n'en parlons pas. Azomo la mabe mais azo sala mo kakato yebi maman ezati ke tozo kote la mibali mais biso ba maman tozo ko se référer na liloba nzambe eza na livre vraiment côté oh biso tozo tanga oh non écrivain mo comment qui moi ça la soumise non nous nous référons de la parole de Dieu Bible lobi toza la soumise ceux qui toza na besoin au senga ba conseil ceux qui toza na besoin ba réclamation nzambe ndenge tozo ngakaka ipaya nzambe parce que makomi eza makomi na nyonso oyo ekosalema na ndako ya libala na nyonso eza na nkala losambo de solution. Je crois bamama na biso si balobi mingi vraiment merci na bamama na biso maman juste une minute mot de la fin on a aussi dit ça mot de la fin les amis. Merci maman Gloria, merci spectateur na biso nzambe apambola bino. Je suis sûr que biso nyonso tokolanda pe tokomeka mutu moko oyo aza expert ou expert aza te toye kobakisa kaka quelque chose oyo peut-être yo oyebi déjà mais toye ko enfoncer yango pour que yo oyo oyebi omeka lisusu kotia yango na misala eza te ke toye kolakisa yo eloko oyo oyebi te oyebi biso toleki oyebi biso toyebi te tolimemi kaka eloko oyo juste pour que tous s'encourager en tête et basi pour que tout bâtir bandako na biso. Merci beaucoup maman Judith lobi mutu moko aza expert awa azate ba maman na biso bazolo bananga imoko toza na biso ba expert mais on est en train de nous entraider quoi oyo biso toyebi yango tozo kabola oyo pe ba maman mususu bayebi bakokabola yango maman na biso alobi comme mot de la fin maman Yolande Basuka Evani. Merci maman Gloria et merci na bandeko nyonso to bolanda biso bisika nyonso to ekomela bino vraiment nzambe apambola bino mutu moko oyo nzambe azalaki na besoin kolobela na nzela na biso azwa yango vraiment biso ndenge mama Judith alobi toyebi te koleka eza lokwa moteya temi liboso akoki azoteya mais nzambe akoki kolobela ye moko mpe azolobela kaka biso te mais nzambe akoki koloba mpe na monoko na ye donc eza ndenge moko biso mpe tokoki koloba makambo oyo tozoloba nzambe azolobela mpe biso moko donc eza teke tozolobela kaka bino nzambe apambola bino bisika nyonso ekokuta bino vraiment. Merci beaucoup maman Yolande nzambe apambola bino merci na bandeko oyo balandi biso pe na ba oyo bakolanda biso. N'oubliez pas de vous abonner sur Yambi Star TV ou les émissions na bino to solo là ah vous allez stika oh to solo là ka tozo solo les até qui aux questions réponses non tozo solo là yango moninde to tiko sala mona ba maman na biso awa ba oyo bazana posa ko benga bokoki ko contacter biso pona bandeko bazali banda ya Angleterre plus 44 74 69 96 93 85. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Là, on se retrouve prochainement. Bye.